Ma paradis à la cara, na caillon sala. Ma paradis, so on y va côte à la vidéo, au bénin en côte. Poyosa na moussalo, et bi ma tchèque et le calibandate. Ma chérie, boussala maman, on n'est nini. Hein? Esther Rodriguez, mère fashion de Nati, j'te sali. Babi rendez-vous à la maman, le lona 22h. Baton nombre s'abonner, te, na magali lo mama. Maman Loulou de Bruxelles, abonnez-vous. Eh, hey, ma chérie. Oh, l'amour qui peut, pour y battre, comme on a, n'a si battu tout, mon ami, moi, robe vert citron. Robe, on a que son anda, comme minga. Manteau, la taquille, noir, y a qui toko. Pour n'en avoir comme toi, ma cambe zali. Y'a minga. Oh, super, mi colo, battu, parce que mon manteau est changé. Y'a manteau, bon, mon esabouet, bon, compote. Et ton abou, y'a battu. Moi, ça qui m'aura avec ça, si on a y'a battu bébé, ma chérie. Pour ne ton YouTube, y'a toi y'a pas YouTube, y'a pas, toi y'a pas, si ma cote en magasin, basomba, ka toi y'a pas, bato basomba, ka te. Yo, si on m'a dit, y'a mi bala, ba n'y'a pas, ou l'essa mi bala, ou dinda, mi si koyo, toi bi question. Na mouto ba kyo bala, y'a soit disa ba boye. Na yo, zo de mena mi bala, ba tu n'a rien à chance. Ah, la marraine, la tate, to pe son mot. To comprenne que bino, y'a mon morning net n'a boy. Ba cousine to épargne bango. Mais ba tout souba épargne bango te po. Tang bino boyaka, el chanto, denge zali wana, trésor, atoboka, mamine, koma yo ko la mouka be mobile, moi si mou beana moual na e. Yo la mouka zo finga, tel moi, wa fi yo zo kate. Nga nenge na vana na Belgique, bitana tout titoulou. So ki tolo na lembi ko tuta na tuti mkongo. Lelo azate. Garso mo wobo ya leka. Atianga musapi na lus azate. Biso toba to kanga kale so makasi. Biso nde bato basi ya mabala wifo bala anda biso. Bande wana bola na ngana TikTok na linga abino. Abone vu na YouTube na ngai. Mag coach na bata coach. Magalilo mama mama lulu. Muta pesa kwa wazana ngu memi na Bible. Et là, quand ça l'a non, t'as copé, ça va tout t'es bébé. Ma cambozali, liba les bandas déjà, kaka nenge ba bimarana nelka, maman, bokena nelka, moutoum sa lionon mounoko, kote ouna liba les koufi, na minute, maman, santé, numéro. Mettons, mouta yébiso, que ça, on marre, faut respecter, on marre, je m'achète. Oh, yo, c'est quand on t'a qu'elle est quand on l'a calé, soka ba soubelio. Et c'est quand on t'a ba soubelio, mais mou bali ya mou, son mouta yébiso, que ça, on marre, respecté. Posa la béni, moutola la na mi bala batou, yo pe babano kouche na mi bala na yo. Hein? Et si vous que nous la la wana moua si na yo, azale ki nou moussika, azale ki nan azale ke chantel, cousine na biso, sko li kona moutou sende yin. Pone ti chantel pe nan na bima pe nan mou bala na moua sa cousine na pino te. To sa ande yin. Eh, ou la moukana, on ngo pete ba kablo, on ngo beba, ozo pete pete ba kablo, o yo matisi mouzindo, pona la marene. Mama, moua na moua si ya Congolese. Abimi li banda finga tonto ya mkolo. Na aja mobala la marraine. Eh, hey, papa. Papa, kota priye. Ko? Papa, kota priye o sambe la nzambe. Mwana bwe na komunote azalate. Mwana ya mal eleve comme ça azalate. Obi le tong basi sko video bako mwola kse sko mubali. Mubala, so kamo ayeba kiyote. Ya monoga mwasi normal oteli na mafuta. Me ayeba isko ba video salakate. C'est ça. C'est le quota qu'on épargne. Biso to épargne comme ma cousine, hein. Eh, pour on est sa famille. Babi, famille est sa sacrée. Bien sûr. Famille est sa sacrée. Oh, la mouka, la tongo complexe. Moutouna, personne m'a tété. Oh, la mouka, mouba la boyo. Maman. Ata yo mouka. Neti ba tout ba sala la vidéo. On va solo la rano bien té. Na lobi boy. Quelque soit. Mami azala mouba la kizeng. Chantel mouba la kizeng. Biso tout ba karen moukondi mouba la ba kizeng. Biso tout mouba la ba taba. Mais ton tolo baboué, lile denzo, ton mari s'appelle qui? Koma mobali, ata katana makolo. Eh, yozo sona na batouba na mi bali na baon anda ou mama. Oebi lelo na vie, même attendenge batouba lobo, ba na mwa mikeba ou yabo nimbo sala rando. Bebe, soko na mobala si, te ko sa rando te, fos a rana papa. Sentira papa ezali, tozo bi misanzembu, ajali, kupa, oya ko silika, oya zana mobali te, ola marena fini moutu celibataire, etali biso te, etali biso te, celibataire eza krimi te, celibataire eza krimi te, moutavanza la mare fa ou tana celibataire. Oui,
Ce qui monte à ébé gaza célibataire, à cause de maman célibataire. Tant qu'on sala ma maman célibataire, c'est que conscience nous est sala. Mais bébé, d'être au fond de la carte internet, combien? Baléki combien? Pemi bala mon union sur baléki na bandiana, bino basu basi na maman sexy. Na limite lelo n'y en avant na raboye. Na lamouki boue, pas bino bokase ke ma finga na bino de bo maman bar. Père à lui, pendant que maman l'on a limité. Na limite na makaelo maman. Na koko sala ta deux mois. Na so mobalité à sexy la vanda. Na lambele ma kema na mbisa maï na ozoa. Pour réputation n'y a kito. Bozo zwa te po ba otala. Mi bali bako mwoswa bino na siya ba voati na kuzu. Mama, bako sala bino makamba selte na kuzu kitoko. Ya kuzu, boko yo kama. Yana hama tibi keka jete. Sali babi Bruxelles kimya. Amplisipe awa pe ba zulu na ba nuja ki ba tomboki. Babi Bruxelles muta kota te. Mboke baby. Mboka na mboke zaka na batu ba tusha. Kwa ifo ye bako. Tango tushe kote mwobe. Okeko okay, ko tushe na bana mabe. Ngana kota dosye ote. Chantal anza ukurate ke mwa saza mwa anabiso. Si Chantal anza msala ya. Chantal anza kota wosu akosua matière asololi. Pona bana anabiso to proteje bango. Eh, bona bana anabiso. To po, bana naba bana mike to po. Mwa na wana, mama, usukuli bukula. Ope maka pete, pe maka. Atata utuza kota noema. Nana koti nabila ngananga lo so masangu nanini moto akosala akozo elokote ndebomonie akosala solo ye I, oh amama samsa bawo ezala ki pema mwa se pema ka eh hey, bebe makambo salite se ke tiba se bobi mabankusu bino bobanga te ndenge basi bobi mabankusu ezo tambola neti Boko pe mate. Magalilo mama mukuse. Me yu mpoke la nambala mukuse. Aza 3 metete. Te, a mukuse. Pabo kilo limi sana finite na peka example. Oui. Oui. Eh. Manto lati ya ye. Oza la kana si so koma sa pe. Kim sa lati? Va travailler. Oli mama ou lati. Fo sal. Neti nga bwena wasa video na wana sebo. Na ti sanga ya kitoko. Kito makasi na tisandu ya kitoko. So yebi to yebi te. Oye na basaki moko yebi na mamu bala teka kupanji na bakichi. Cho zo buwaka wana nandaku zo buwaka. Basa kaka ifola kisabatu. Na pesi mbote na mwana ya batu ya Karini Mokonzi. Mageba zwaki yeba kene pembeni. Ndeko na nga ya mongo bo kila lukonde fa pekati. So na kanisi bongo ibodo ife beta. Bo kompwa ni ke mamama na bino babota bino mebwana chance te bitula. Linda. Nga kutaisa nga
ya manamwe ya magali na ina solola na yo limbisanga na finga kio gachi ngabi merci bébé yeyo Paris na maboko ifoku yeyo boye bien non Oso kwa fungoli kwa muna kwa mutakale zali. Mubala abizela. Loko wana beso bimisa mutakala na Nazwa pia mutakala mwabie na kocha osko na ndako. Yoga ndengo komibo mwa jete blok otomatiki. Ke malamu. Musenzi. Se sa. Mwasi ya ume la kanamu bali foma bala kuta oma kambu. Soki mobala kochi kuna akuti azokuta ba glace ba tiki bino Linda bravo makamba salite na GSM ekoti opoto oh likambu somo César atali balobi na kozwa problème na papa na trésor habite vome na swana ngana mboko vandi monde tolo babo Linda na kacha pare. Si on a Paris, publier mon takala Linda, on sait ce qu'on plaint cette police. Poyaya, bon, quand il s'attend de boyoka, n'est-ce que zali yokuna, maman bakizengi, kanga mouna, qu'on attend la communauté, yaya, dossier zo mata. Vous comprenez? Dossier mata kitoko. Dossier zo mata kitoko, bébé. Tabata mal l'équipe non à maïel. Vous comprenez? Dossier mata kitoko. Aiza mbandakate za poto. Mageme mbavuti mama kamukemi keme. Abina tia ibode babina. Ok zera natia. Linda bravo. Mosa akaboye. Hey! Mama, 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 mama
La marraine, puis nous les bonnes barrières. Yo, lidusu boye, yo kuna, lidusu me non sate. Non sate?
Nako sala te pona la kisabatu kina ayanki. Poton no kata video 1. Na yuka no ba na masuni. De, mobali, ba kamada mobali, ba belle sœur, ba connaissance, ba kamada mama langa, ba kamada tata tena osate. Ya ya, ma chérie, ma ramasalite, bo sango kitoko. Me, na yangoli lo baka kioso mabaki. Mama, même nga nenge na zalia na mama de garçon. Moi si nini bana na ba koko boye la nga na nda. Ba so ba za mal élevé comme ça. Ce que so ki bana na ba mimi nga ba sa bongote pour kanga na nga afficher comportement mon boy pour na ba famille ala ninga. Maka mo salité. Ya ya bo sa kitoko bo pa kwa ba produit bo cha ba choko. Mais la famille a battu à ma bantou. Les gens n'ont pas vu vidéo comme on a qui ça ça. Tu vas n'a pas tout ça vidéo. Tu vas n'oyer battre. Tu vas ban à qui ne peut pas monter la vidéo tout ça là. Bébé. Hey. Mais moi ça t'as la moquine. Tu le bats à la vie. Ça vous a pressé à obimer un qui. Obimer ma victime. On a leader, on a leader. Oh, y a ma leader qui toque. Kota souka. Eh, na kata TikTok na YouTube. Ah, on a page. Mouana benda. Na tout le monde a lequel elle est quand même noko. Siko, kota souka. Eh, ya ya. O tika na poisse. Donc, on va aller, j'y en attends. Moutou mou bali, mou tika le camper. Kasi go, tika na tika oublie. Eh, mamie si goza quand même noko. Chantal quand même noko. Karim Mokonzi Kimia Magalilo Mama Esther Chibozo Belela Esther Omane Esther a boa kabino tozo se kakak Esther je no boa biso kwani biso kushana mi bala pute mo ba ya Karim za Karim ya Chantal za Chantal ya mami za mami biso se kana ba ya modiano kwa ba kamaradi pono na kite Karim Mokonzi benga kikuli ma kikuli magalalo bi boa bande ko boa ita bimaki. To se kaka na sima. Bebe, famille, c'est trop se kaka, trop soin à toi, la nan. Oye, le kese, le kale, kamounyo, soni, badil, pena, souka, pianyo. Ref, yon, mouni, batu, batondi, boni, boye, matoy, te. Ato, kom na mouma, ko, espik, oza, ndumba, tika, ki, ndumba, oza, vrechere, luka, mobali, ya, yomoko. Eh, la marraine, kou, nenga, zawa, non, la marraine, oh, ma futa, ma gare, batu, ma futa, na, mi bali, yomo, sa, tay, eso, na, mobala, si, te, ya, yomoko. Il y a pas de poids, c'est nous-mêmes. Il y a beaucoup de choses qui sont bien. Il y a beaucoup de choses qui sont moi-même, ma petite sœur, je suis à Pembe, moi, ça m'a connu. Et ça, c'est bon, c'est un bisou. Mais nous sommes à TV, bébé. Ça va, bébé? La famille, surtout, il y a beaucoup de choses qui sont impolies, il y a beaucoup de choses qui sont parées. Il y a quelqu'un d'éducation. Moi, na moi, soko ba na kolongwa te, yoza kito. Kaka bato bata la rabiso. Bato ana konsasi na bangwezo sala. Olongwe vya makolo na mboka, no piya koke na ndaga muninga. Ozupe manto, lacho kenango. Alaksa. Nalina ande ko laksa te. Na tikeli Chantal Azua. Po mo, esiko kyo lana na ndaku wana. Kuzina biso. Manto la tia moulaï wana ya chocolat. Ya mou an abissou. Ma chérie. Manto la tia nou anan akso manton. Ya mou an abissou. Robi o la ta ki ya, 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 ya ver wane kangasi ma bisa yo ma beya ver. Ya mou an abissou zun andakou nou la ti. Pe falo tika. O zibi la man andakou na yo meme an o tin andakou na yo. Na dnengeni. Tsaka avec sas. Yom to sombi an. O zibi na ti. Kuna nasima ambeza somo wa kuzina biso bakio la nanda kune ba mimina biloko kuzi nanda kuna e po yoto ebi suka suko ya ofinga mobali po to iye ba kebobu ya no ofinga mobali yango Chantal mata volume nga na osale lo te po nga suko nande kwa Chantal bula nande kwa Chantal bula se matie wana Chantal mtozo ngo Chantal kota ba na biso a olobate
Nde wosele mamna bino bo si sambo. Mwa si kitoka zora mibali na baba te. Kwa mibali bayaga na baba yaga usakana. Mobali pep tiki mwa si na ye. Aye ko sa. Sko tolio yo pe saka. Pale ki nanga. Bo mouni he. Bo sala bo ete. Oye saka ba honi. Bala na mibali na baba. Bape saka ba honi. Parmi mibali niya sotou ba bima. Awa na rezo sese. Balo baga yon to linga ba. Vre ou fo. Soko lingi mibala bat basalo makambasete baka nyo matoi. Yo linko tika to bifo kena likamona tina suka. Siko tamo kena na bango laka preservatif to sala makambasete. Kuna pe si to timi te se si basali. Apaka ya moli mona basali te. Me biso pe loko to haba miyaka. To ye bisi bango bilo ni ba utumba. Po ba longo de spino anyo kwa nandako. Ne tibwe oke okay, seki mbanana bala bat. Ok. Ba ye bipe yote. Ozo bi mwana mi bala babi. Yo finga bi so mi kuse. Normalman yo kozo mwana mi kuse. Yo fozo ka mi bala bade. Me olipe ka mi bala balinga. Yo fwa lata. Me yo mwana do bota mwana tate. So ozo mi bala batu. Basalo ba mama. Sete na sima. Olimwa bi msaba sina ba mwana be. Poto ye bi ke woye. Ato ye. Ya mala mwana bi so to ko rekipere mi bala na so. Tkananda. Olimwa linga te bebe. De sepe pa Chantal. Ya avoke nan kitoko. Olongola no makolo no abadwa ngono na babuisa lo bata manoku na na louer après c'est ça ko bata mina louer tango yaka pour que ne pas ya na yo fungola magasin na matongi wana ya desiper tango yo so singa la mari na botrate bando bando ke na magasin et c'est ma personne mon nom et ce bibéo kuna ma chérie la mari na zana mwana la mari na ya na ma beli na molukai ça va amwa lokulama yondo yebite. La marana mwana moko ya mobali ya bota na vina ya zaki sita te tango yoli nga kwa ya kufinga wali boba ya yoyo tambula na bako babota te tuna bango peti tango yoko tanga na mandangu na mwana ba magaze bana mwana zanga wapi po ngande na vandi buwe ngana amu lobi pene mwana kawana uwebike mkuse wana amu lobi po ngaso na lobi ya ya ifo shokeyo po kanyo na mobali makolo mena lingine lisuma kielele te po mwani ngande na zabu ina obo msamambu tu. Pone na zabu ina ndaku na oza figwa merikete. Wangana ba figwa pembe ya kala. Bana ba situ siwa chanza. Na vantage ya mamba ba resho. Na to mwona resho te. Na nene pe ya saloba kiti. Ya saloba kiti 6550. Ozi wap vre kuir. E kote ina. Pokone za la grif. So na tete mena. So ka na tete na grif wa babi ya solo. Eh. Ba kiti 6500. Frigo merikete ya sika. Resho ya sika. Oza amote. Na isaki awa nyosu ya kusukula. Kwa yao bela, mati magalilo mama, yu pa lingake, ayaya, tuwa kana koto, poke nyosa mama mwa nizoti foza na mbongo, 10,000 la 15,000, wana ngo, ndo uza wana. Kwa nivona ngate, apesu nga nata lulu, na kota na magazena kamera, yu nanga chande paroto, sali, sube, sina kata yu mama mwa, sali, bebe, na kota na kamera, nana saki, ya kuleko mandao si mutake disasa pa kumi ya zungi. Tuko kanite. Ako disake na reponte. Va jara mi bali uyo zwaka. Nga nona zwa bongote. Nga zwa ba tonton. Ba tonton. Se mululu. Na ba fami oza na grifite. Na makamno sota na grifite. Banato zawa. Utara ozo sepila libanga. Po fabi gesa buwa kiyo. Fabi gesa kiyo buwa kayo. He he. Boya kani solo na yo teka matye. Omoni mwana bisi wana. Mobali na ende. Kamarada Fabi Gaz. Amwana matete. Beba ogi matye. Na peso kwa mki. Chantal bo na mama paradis. Matye rekochi. Ozwaka pe metre. Azaka pe mwana matete. Ufinga iti. Mibali na to sana bo mama sali. Ufinga ba. Osa mwa statia ya buzoba. Nenge zali wana. Bumwende fiswa te. Yaya. Fiswa kubete. Nite fiswa solo la inanga. Akina musala. Ako uzo kontete. Yoti ufanda wana fiswa kumana mubawa. Wati mtus. Bawasa maka umasate. Baboti mabana mibali. Yofanda wana tala vyazi ya krisa. Yoko mwana fo profil. Wana vina yoti. Fia zanga kimia. Oganisha nene. Yoti ufanda kito finga fiswa. Fiswa za muyombi. Okompani. Fiswa kutana na ba serba kutani bwe aso masanga fiswa za bien élevé toko kote na bitite fiswa solo nanga twene na ba telephone
Oya yebi se nga po akate na fete sero te. Ozo lo manete sofi sa yete fete samte. Problema mutu. Bise wuna to gina ba zamu, ba jamu zenga. Zamu zenga na madami na ye. Se wana so matibi keka. Oganga kye, mukolo, ya ya, ya li kamba mukolo te. Ya mukolo koto zwa moto. Wana moto te, pa ufa onde. Pona sak, opusa na kota matite. Na sapat niveau noté na comportement asalaka ozubi logo na sala il travaille awa neto kota na mois de mai ba ya ba kozwa prime station ba futa bango bambongo kokwa yo zwa kate ato yo gangre biso ba permis ba permis na mboko za okuma mtu kate okombwana za tolomai muta kufa teto za kwa awa mbongo ko beta wa ba yu. Ba Paris ba nini ba Karim Okondi ba Chantal Bola ba mamingeni ba, ba sera na biso tout ta temete biso ta ta temete moi si tu fois bala to si li so maloba awa na mboko yu temete awa to bo mwa bena tonga bena be ba ya so ba mati bi ke ka ba so tembula na ba zo muzanga ba tu feta na o magalo mama bali awa mta ki ma tete zawa temete po li bali ya mama nzambe rien a voir temete c'est obligé fo mta bala bota. Batu nyo soma na YouTube, a Facebook ba obala. Yo obala, te sako senga batu bolimisi. So obali, mbale mto tche mbo, wapi na mbongo pe mbalte. Jana bala nga, jana bala nga. Nakota suka, te oka gama sona bino. Ngana, ngana preferi, na vana ta 50 ans. Na mbali fwa bimisa mbongo ne ya pas. Na preferi, na sota mbali mbongo ne manosa teete ya chae. Na mbali wana, na zanye na konsiderasyon. Ou eza très importe pa mbali. Mena ko jamo ke no tcha tubele na mabala ya batu. Pona luka li bala. Ya ya uluka kali. Uyo li nga mi bala staff. Oli mi bali neti buvandi bwe mbala. Chona mutu ka. Bo makambwa kala. Yo bo kola na pototi. Mambwa kala. Yo li mi bali neti bo ke ba buati. Bo bimi bo ke bo se mambwa sati na bote. Wale sa ba via mwa si tango na na botite. Mambwa kala. Pundo zala kone, mikolo mite, ndeto zala kawa, badifazi zaka ya ba ina nina badiza. Awa bata kakasika pina wazate, puba yana soba machiwa kumpina basanta te. Se yoso zala ba yaya, biso betu wana ba yaya. Ampisi yaya eternet, ukuluka ba yaya makaste, batu nefo ba kumpaki wazale kinanga. Se kom sa. O finga, biso finga te, biso tu wana ba papa. En plus, taba papa ba keyi, toko bala kaba papa sika. Po bwani zali. Me toli, ti kako kene kulala na mi bala batu na ndako. Ti kako kene kulala na bambeto wa batu, memi nzambe ye moko, azana likolo, au seplate. Me elona ina ebiso. Omoni mboko buise, babi loko bako sala yo, ezala piske de miniti. Babi yo ba otiko na mama na mbinzo, oyeba muto salote. Doza. Babe loko bako sala yo. Babi de minute isa bien. Magamu wabatu misu se leka waka abuiti. Baso peki sabino. Tamu yo la muke ufingi matibi keka. Oebi bana matibi keka. Do. Oebi bana. Tamu finga ngo. Oebi bana nga. Do. Tamu zo finga mamingi. Oebi bakuze na ina ba neve na ina paria. No. Tamu finga raya mode. Oebi ba neve ya mode. Na babana ba yaya ya mode. Do. Tamu finga ka Chantal Bola. Oebi ba ne kwa Chantal. Tango finga ka trezo, oebi ba nevete, batuto finga ka. Tango finga ka rimo kondi, oebi ba fani na ete. Batuto yozo finga oebi te. Mama, mokolo mususu, oke no suba na toilette, obimate. Na Bruxelles kako yo. Bruxelles o, ka nga dati mama. Na linga kolo ba tepo mono kona nga mabe. Omwe na Bruxelles o, toko lamu kana tongo moko, oko tuna ngulu. Ba kuto pena na kacha toilette. Uzali sote. Bruxelles oyo. Oyo za kudenda. Mama biso peki sote. Tambola na yo. Uzali bwedenda. Mekake siko yo fingi la kabatu. Batu bako talo na telefone. Problemi zate. Omoni njero yo koti. Uobi mabikiti na mboko yo. Babenga nangu yale. Eza Paris na Bruxelles. Eza mboko yo. Basala na mama sekite. Au za Hollande te. Ofingi batolandi
namunoko na bino abatibazo yebate pokuna pena kono solabia lokwa bwana banlie Bruxelles o muni mwinda pelenene Bruxelles na Paris yaya ukula mukala tongo kutuna ngulu bato yo tango finga nga bato balingango iba mote bakamanda bana ngoyidu wangu iba mote zino is a tellement na danger po ozape na mutu moko akwa kizete wo basalinga bwisa pona Chantal wo za pona ma po finga bato tu ofinga bana mibala ba maître na Paris ofinga bana mibali hawa mwambali musa kuufa na pena visasa machini mutu na Paris hein mutu musa kuufa pena États-Unis achini mutu na Belgique c'est que vie na yo est en danger na ngana la kiote même na bato ba otala biso ba bike tango kota na ba vie privée ya mutu kufinga mibala bato bana wana batala ko la marraine wana mobali na yasa na bana mibali bakoli mwana la marraine mobali na mwana mobali la marraine akufa na Paris makoli na pe mosi na Belgique mwa si wana swa kute na yo mobali na tindi akosalo likamute akosalo kam nde loko biso to comprendre que makeli to lingite na lingike na sala libre na tamona vina oya ozu papa ya Chantal na bana na biso matonge o filmer bango o tie na page na yo bana wana oyebi bango oyebite uzana mama na danger na Belgique na mboko yo yo sala bango lokola banini bayana yo wana pe bavanda wana lokola bango bakoka ka ote me peuple okoka yo uzana libre mama busa les habits sauter hein toi ba bugume sa busa te comme moi aussi je peux venir là bas hein Hollande zina tamboli na nga olo banga te ko chama kono la te wala na mboka tatano te hein. Mais il va que vous avez un danger, mes colons. N'a pas qu'à moi créer le sous mes colons. Ah! Falloir qu'il y ait un bas mes colons, bas sauter la question. Yo, qu'est-ce que ma camarade balle, y'a bana, ma camique. Bana, ma botama, ou ma cola, ou ma zana, bana, la bama, mi balle, ma camarade, na bango, ma kotaka, au koti, na balini, na bango, ma kouti, mi lamba, la bama, on zoto, na yo. Voilà, problème sérieux. Pour l'information, si, n'a pas mané au kende. Kolonda wesa zongi. Bambetu nyoso bane kolale. Babuki ango babumisi biloko tu. Basombi tu ya sika. Kende lisu kuno zongo lala. Mawa. Pena zo kamo tatane na mamani bakufike. Bazo tika kama mwane ile kabo. Azo ye bateba ya anega. Ya nanga mafionto. Ya nanga mafionto. Nyoso tozo sala. Kapo tefona nge bunga. Efe bunga ite nangana ukangoa na uluwe wano. Oli kamunya so tuba sala ke silaka ngande ngina zalia wa ngina zawa na lubela ka wena ko se pela pete Chantala kufa ata mama mi ba kufa ko so ba kufito lubela banan to ngande na zabu ina saka na problema ta magali na ko sweti ya ya o sweta na ninga te ngai na sweta ka yo ba tuta yo na train o comprendre ngala sweta ka yo to zaba de côté. Jamais n'a pas souhaité mon lame ou panne. Jamais, maman. Lukuta. Ato, yao le bangana koufa, pano koufa, yo moko, à condition qu'il fana koufa, il fana tout moula yo. N'a pas souhaité jamais bénédiction panne. Voilà, n'a pas hypocrite. Jamais, maman. Mais, na vie na yo koule la. Ma mikolo so bazo, lo bangana, la mikolo bazo, moi no, déjà mariage na yo bébé ça. Mobala malonga na njela na vana o. So ba Nigeria na ba nkame kame. Wana ba ozwa yo. Me Kongole penda ya mwana mboka penda ya zaiwazi. Azu yo. Ya. Kwa na publicite. Lano fongi bebe. Kwa na publicite vana o bebe. Même yo moko ba yana ba pesa ko solite ba to yo zo finga bazana ba nibali na bango me yo kanga muno ko fana na ona ndaku luka mwa mobali na si yo lobite ngala ke lukanga makolo yo yebite ngai na za muto yo mwaso ko ka kuvanda te de mwa azwa mobali te esaka muto aza misala c'est que ta kutu depite ta mukonzi mwa sala na parlement. Et ça passe si fois joyeux pour yo qu'on vend jamais une semaine sans mobile.
il faut s'en sacrer nous autres dans mon balai comme esprit. Nous avons déposé en Haïti. C'est ça? Il y a aussi des choses qui sont ma kéré, la brutalité, ma kéré, papa, mes amatines. Quand on vient, ça souffre dans la vie. On a quelqu'un qui nous a fait foutre en là. Jamais. Maman, ma loue, on a un bacaraka, chantal, il y a un bacaraka, on a un fan, on a dit ça. Vous en avez l'eau au salaté parce que tu travailles même pas. Tu restes tout le temps à la maison à cause de ça. Vous en occupation au salaté à cause de ça que tu peux tirer les câbles tout le temps. Comme moi, comme ça, je travaille. Bon. Là où tu as un salaté, tu sens que tu passes. Il faut que tu aies un maïa moto, tu as un lamba. Est-ce que tu as un temps? Parce que je travaille. Tu as un salaté fier, il y a un salaté. Mon salaté est fier. Tu as là. Et l'autre côté, on a le cozo zoa. Oui. N'a que nous, ce n'est pas une vente qui n'a pas l'ambi. Quand on a yaki l'obi n'a si, c'est, baby qui n'a vendu kavi. Pour ça, y'a malangwa. Figure ton diable. N'a la malangwa, n'a la sisse, n'a tienne en scène. N'a 22 ans, n'a rokota. Doke ko solo, n'a chokuna, n'a tiktok. N'a la malouvan, n'a kiti, n'a pas s'occuper, n'a yo. Et pas, n'a osa koto livite. Osa moi, c'est à kriya, y'a maria, y'a tiseke di te. Maman Denise, te. Ozan est l'autre côté, wana famille malonga te, et l'autre côté. Ngaï n'y na zali, wena la mkabi, pona ba nous s'occuper na yo. Jamais? Maman, wana ba kala, lelo te. Lelo ba kala. En plus, moni ba so ba la kaka ba loulou, ba za ba so ba ko ba nous sa le chambre, wana, nan n'importe qui te. Yon ne mouto ouka nisa ke, ifona yana tanga koma maga, ngana ko tango te. Yo ka na kodi, pona lingi ba ba yi ba te, ki nan se chambre pa wana la. Yo, il faut le bangapo. Soko le binga, moi, je suis star. Star, baby. Vous comprenez? Moi, je suis ma camboune, tu bisous, il faut baboya balinga. Fais la chance, c'était un peu comme, mais tu goûtes un combo bouya yo. Jamais. Bisous, balou fombo. Hein? Tala la marina sa ki analise moko kitoko lo fomboza mwaso azobi marana mibali azaka na chance te azam mwaso asaka ba pipi pamba pamba c'est ça ba lo fombo so ko so na ba lo fombo te lo fombo na mobali te la marina babe o kan saka ki sing yo ebi la marina te la marina za très dangereux ko le kabate bele do mona kiwa do moniwa. Pour bino ba congolais bo kansa ki faut répondre magé moya et répondre des imbéciles par le silence et pas la bino soit raté. Vous comprenez? Ozano ka lokwa si la ou ka so la moko yo tima kelele. Eh na ba ero yo mama ka pacha. Yo so mona ba chantel ba yimba ba ona ba nzembo ba osala ba vanta. Ba boko ka libanga moya rap yo ka mukusa. So ro biso ne to zabi. Hein? Ba ni ona sa mo lokai lokwa ba eliti tengi. Ba ba za na ba fire. Vous avez sélectionné les gens qui ont été battus. Si on a zéro, on a mis la moutouté. Si on a 500, on a raté 1000 euros. On a payé ici. Non, on se voit. Mais on a intéressé, tu n'as pas besoin. Bissot a créé, le bal à marraine, Bissot a créé, bah, comme on a Bissot. Bissot, mon co-congo. Vous comprenez? C'est comme ça. Vous avez l'exa R, on a eu la maquille, les mains. Tandis que vous avez mis la bateau, vous avez mis la sécurité. Vous avez mis la bateau, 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 vous avez mis à ça, là, tout, même quand en France, on a, oh, comment on a taille. Yozo, comment taille, y a souci, pour ça, mon bal, tozo, qu'est-ce que ça. Y a, ozo, là, n'a ni pas sexe, à mi bal, n'a pas payé à bal. C'est alors original. Mon bal, mon bin, Hollande, y a, zuyo, abimi, si autant, nous, qu'on est dans le magasin, on doit agiter. Ozo, qu'on nous a, y a, au côté à Boloko, c'est là. Au côté à Boloko, on comprend mon kill. On est dans la vie, on va tous, on a, comme on l'a, on t'aime, y a, zé, l'homme, t'en a, comme on est. Tangape na mamingeni de royaume tangape na komone tangape Esther Odigez. So lingi biso to répondre yo tanga kombo mamine internet tangape kombo Odigez.
Papa a bien mon sala à tena pour toi. Bon avocat à ma niveau nous en moi. Mami so ma kangi a tali loa mouba ina ou pesirin bon. Soto bito tia famite. Santa so razu problème. Trésor gebe ta karate a tongo. Aibi nina ou bina mbongo. Karin so razu problème. Mouba ina zali. Okasem karin a wanyo sa tibisa mouba touta. Hein? Mi bali nanda kubasi libana. Oyebite, je sanje. Ese odigezi buzonga ni ba probleme. Amo bali ni mba unamutu. Omwene nga landaka mwosine. Me yu zangana mbalo landote. Ya modea yina kachina ya zui mutuka. Azunga nangondako. Me yu zangana mbalo landote. Yu yaga niko singa mbone tebo. Sengse na ngapo na voka. Tumuna tafa mino tuzamba ya una. Mane loko. Ay! Ngani na zali hawa. So na wabina lungula na mbali. Na tika bana ngalima o ena limeode. Ba uzwa basalena ba uki toko. Uchangwa njepu nanga. Example za simple fo kumpona muki. Mami azwa ki probleme o yoko lukile ba probleme. Ya modea bima butu butu. Po nga indeko tema na za bien eleve na boya. Kublu bake. Ya modea koche. Ya modea zo luka yo. Nazote. Mami so azwa probleme. Ya modea kubimisa mbongo. Eh. Tout le monde a la publicité. Ya modé, mon bala zara boue. Tout le monde a l'éke la gibinoa. Après tout, là, t'es là, on va s'y perdre. Ah oui. Yo, zo benga moutou ki zengi, moutou a salam a kamasali, to kenana koula la e. O zo benga ki zengi. To regrette a gande, pourquoi ba zwa mami. On est là, go regrette. O zara so, zo tala, peno vi rêve, nan gane, fale ngana zwa. Na ye. Eh. Yo, kasi biso fisa ko conception, ne mi pona. Ani nga gote, eh. Fisa dana mwa sine na ndako. Mwa sa fisa ndako. Peti na nga. Mwani mwa sa fisa ndako. Peti na nga. Eh? Na foto wana po. Na ebi te so na zana. Mwana kanga na foto na nga mwneni. Bilo wampi ba ibi. Mwa na fisa. Te manga na tchaka bana te. Ya mwani peke na kipate. Mwa si ya fisto. Na mwa na fisto. Na kanga ba mwfoto. Na balabato kuta ya na klimansu. Abia magali cha. Tu y a un message. Mobile à Paris, à côté de moi, na poto. C'est ça. Mobile à si, à souka. On a un implice dans la vie. Il y a un souk, c'est calme. Johnson. Orata. Nga ma outubo sala ka nana ekipi na nga sozo sala likamu. Ekipi na nga pezo bongisa. Okenda kuna ukanisa keo nongo kendo bengo sala video. Olongo la video mba. Olongo la video. Mana bomba biloko tuyo sala. Okompane. Tu. Eh, msuba ya wa bloke. Ba video nyo so sala na nengo zo loba. Na nengo chao zo benga ba ngomole. Nga bomba mo. Et ça, moi, ma mamie n'est pas avocat. Nous avons une équipe, t'es. Ma mamie, ma équipe, à ma casse, puisque tu vas être soldat. Puisque tu vas être fité, comme nous, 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 na zwa biloko tu na tiamo na kli. Poto ye baka un jour. Eroyinda. Tu le video salaka. Ya na kli na sali na buaki. Tu. Nane mozo benga bango boya banino lungula. Nganyo so na zana muna bomba. Na tiamo na ba kli. Omeba tibazo ente fona nga baka seba ozo biloko. Nana ima mwetene chibilo na nga tu. China salaka. Izanakata Google. Ato yibi nga telefono yiba nga Google nga te. Dans un screen à Google, dans un YouTube, ton gars va zui, na beti papa pa code, na zui biloko, tout est arrivé na kati, na transmettre ton. Ton na somme téléphone, na zoom son na milona. C'est comme ça. Après, sinon, na bala, mbala, na bala, na bala, ma casse. L'immero d'a go bon mon informatique. Vidéo, on a eu boum, ça bise to l'an, moto zoom, c'est tout le biloko. Ba identité, na mato tchak, il a un dossier préparé. Mami na Esther baba tunanga. Ne ba kota kuna ba kota na mangunyo sa tu ya koti.
Oui. Ah oui. Le petit bonnet, il y a aussi des serviettes dans sa moule. Ah, puis maman, la salle, où il est bâti. Dans la bombe. Comme au bal, yo sala vite, yo tika maman, mi bala batu, tika ou la baton, on a banda quoi batu, ou la li, basal salon, ma ramassate, longue conde, a poson, na ou yo yete, ou maneti boue, et sa vanetti toli, na takiote, bisho bousel, sikre sikre, ou linga rose à la moine en Hollande, soit mobile en Hollande, tranquille bébé. Ou ya, ou finissing à nek, au bal, ya boue, yo bim saka, mi takarabat, yo kasayon, mi takarabat. Yom dola ami ba ba tebele bom kagala le. Ko ta na chambre mo ba tiro kamela ke ba. Atu baba ta ma ba le ki. O va na onye te kuna makambo izole. O va ni nye kuna mamla bino lang. Tolo wola na rabi so biso bito landa na yo. Tolo landa na ka. Ne makambo ele kana ngana bapona isana ma muki yo uzwa mbano bato bakota bape babima uganga kabai mafuta mbongo biso toko edio yo ifo bakanga chantal bakanga ye yo no sakana batere nanne mpoka makali mewa to bloke ne informatique bima atu non so ma buyo sala banandira go ebike. C'est que je vous abonne à la deuxième page de la photo à faire. Si vous abonnez, vous abonnez à la première page de la photo à faire. Vous abonnez à la page de la photo à faire. Vous abonnez à la page de la photo. Elle chante au tabanda yango. Mais là, on a eu fond. La bino ga ke moi na moi si ou yi a kula na nda kuna e. Aza cousine abiso. Cousine abiso. Ça veut dire. Na grand boule. Ma protégé en famille. Ou et tika lion a problème. Elle saute. Ou chantal pe mouba yina fin amaga. Aussi sa maman na e. Se maman na l'oba pe chantal pa yébite. Nga ne. Oh, kano yé hôtel nga pe. Oh. Oui, Zanal. Problème ni. Ah. C'est ça. C'est que Moutou Lamouta aussi, c'est Yomana, Nenga Mandaki. Bisou ma fille, mais si tu vois Kamo, ça a absolu l'autre. Ma fille, ça a absolu l'autre, hein. Mais, ce que Zarabando, qui n'est pas comme un ami, on a eu. Pour la qui s'appelle Nabana, on a eu Zarastar. Bimi, c'est la son mobile. Vandi sa yena kiti no banu vandi sa John. Bimisa mobali ya yomoko. Echeke bandi wana. Tuzo ma pose ya na mixe matungulu. Kasi umesika bulamba ki mwona na kate. Hey! Bulamba kanini. Katu balamba kaba mwona na kate. Biso mwaso tufandi kuna mami olambi ni esela lambi boy. Eh? Yo la mouraka le cas de la mouraka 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 de la. Bora Bora Mosengo Atlanta ya Mosengo.
Il a le bon pied, il a la bonne qui m'a dit. Mon nom est le car les Iomien à Brasa ont dit de la liberté. Fabregas Boningan. Fabregas. Potone Aliboso. Nana Kamana, Nana Tabita. De ton nom, je vais du midi. Nda pa Aliboso na poto Fabregas a komaka. Chez moi. A kangre makali. Ton nom, ma bangate? Moi, ma tete. Moi, ma tete. Pour moi, c'est Fabregas. Yanda. Piti nana. Camarade à bébé secret. Petit n'a pas bokila lokundo. Tu l'as n'a ma bangate. Pour biso si tu sala komo magali lo mama coach. Tu sala déjà komo. Komo se fou la biso. Yeah, boy.
Mama Warrior, Jeannette, bon petit, Marina, Mama, la Judith, Blondine,
mamie, la maladie d'amour. On est là pour fanatique, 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 on est là Ilumina bango e kokana, ilumina biso e kokana. Sanga moni vuliye, sanga moni e mupa, sanga moni e mara. La voka jambi kambwa. Sanga moni angel demo, sanga moni stella termina. Angel musoni. Bon petit, Mabi na maman na Judith, Londine et Mimbo la maman Saint Trophée. Bon, merci beaucoup, coach Magali de l'Omama de moi. Mon cousin de l'X, bisous bébé Raïs, Kenge, bisous. Bon, mouta solo la aboui. Naika na lobi nanga, zongi. Rendez-vous à Moko, biso lelo tozala biso tout, à Chantal Ibola. Je sais pas, tozana kati à TikTok. Ma maman gene tozala kuna tozana sije, ma moutali aden. Ma papa, ba ouza la pe ba victime na basi, ba soko tabana, ba na mi balite. Tozana ba papa to sola si je on a aden ba to non vous abonnez-te abonnez-vous na TikTok na so na yebio faux profil na zorate deuxième page na ngai ezali Magali Loma ma mama loulou de Bruxelles abonnez-vous là-bas YouTube na ezali Magali Loma ma mama loulou TikTok na ezali wana se to kuta na en tout cas na ba dossier yo bomoni ke na touché te na betika ba masasa mikie n'a touché te pour dossier banege pas Chantal et que le kuna ilo na iko sala pour Chantal na benga ki azana musala pour na usulula nae mambo etali ke wana bazaba kuzina so esika lo fumbo ki na kulala na bilama lo fumbo azia mwana na biso amimango pa nae bilo wana kaka ya mwana se mambo bele bele beaucoup tamwe pas Chantal nga na yan na suka pour na moto bando pirate moto tango lupela mwana ya muta suka bon moni ke na tangi kombo ya mobile ya mona na biso te parce que nga na bande du sion na te c'est la Chantal na ngarabino to pe simbote na maminge de royer motema ya mode na biso mbote na Karine Mokonzi la baronne mama na Rita hein motema ya evi ki cool o biso to yebi to lata pe to bina topé simbote na Chantal Ibo la mama paradis motema ya trésor hein na kata Paris topé simbote na Esther Odiges mwasi ya mobali na ye topé simbote na ngamo ko Magali lo mama motema lete banana a boluge la batu ki selbate na makasi mbote la marraine motema mobali na ye papa sasa mbote na ye ay na bosa ni nani Mbote maya chérie Jenny justice la famille complète hein moi c'est ça complète Mbote ma mombo bitungim mon à Bruxelles na bosanini Mbote ma mère fashion Mbote na batu tout beau partager vidéo Mbote la néné à kelo kelo hein Mbote na ese de Panama tout peut s'y Mbote bokila lo konne fa pikati ya ya tobi système a groupe en a groupe de en tout cas biso to pile bango to pile bango to za wana to tala rande mokile jokot mais to lia suka poto kabwana ya ya luka to akatana makolo au ewe sunga ana tima na mwana nga na moto zo toka bumo indi na sali na skumbi sana na maya moto na tche na mzuna kati matongulu ay tutu na mixe na tche na tche na solo potina ki nou mata lelo na TikTok na sakana lelo na kwanga. Apo na liye na live.
To soloni na kati to yebani to kesi bone na kati weto ke kotonga po za tout à fait nous matoza ennemi en commun to ke otonga to ke otonga nani nga bino bisu bebe matutu ba nanga pesi bino mbote na lina yisa ba kongola de partout ne bolanda biso to bande ko lela ke papa na biso maître Kims Alou ba pi ma metali Congo. J'espère que faut vous avoir la manière to mayeli ya ko soutenir ne wana bino. Maître Kim sa congolais. Maître Kim si ko zali moi nazo soutenir à 100%. Je suis Maître Kim. Kalate bilo na matu ya pas Jésus changé. To tie lumina yo maître tozo souhaiter maître tozo toza elongo na ne wana biso Kim. Oya lobela ki mindele vous polele ke na ko kende sika boite po Mboka, eza na kasi okipasyon bwe na bwe. Mindele ba nina rabongo te ba mwole ke Kim sa fungoli peple. A oza na dwa, seke nga na on souteni yo, ndeko na nga ya Bukila Lukondo, mwana vye na nga, ndeko na nga ya mongo, ya mbole, ya inyanya. Seke on est ensemble avec toi. Maître Kim, soutien total chez toi. Magali Luman, merci beaucoup. Bye.